voudrais pas penser comme les mauvais esprits, comme les démons, qui trouvent toujours des raisons de vous contredire quand vous faites du bien. Au fait, c'est pour vous décourager. Parce que ceux qui sont habités par des mauvais esprits, ils vous jurent de mauvaises paroles pour vous décourager. Mais il faut compter avec votre Dieu, notre Dieu. Parce que lui, il connaît où se trouve la vérité. Lui sait qui dit vrai, qui dit faux. Peuple congolais, aimons-nous les uns les autres. Soyons solidaires. Ils ont circulé dans la région, ce sont combo et maman Olive Lembe, Malubi Kaye, Ndame Marabatu Potokuna, Batubazorazo Barin, Bapé Saraye, Yango et Panzani partout dans combo maman Olive Lembe. Est-ce que pour aucun des voyages et pas maman Olive Lembe, il faut passer l'eau comme moko ou bien d'un Yanipo et Monde Panzani, Batubazo Finge la maman Olive Lembe? Dans ce qui s'appelle Batumoussou, Ndame merci grâce à maman Olive Namati Avion. Merci maman Olive, maman ni maman, maman ni maman. Na boy golé lawa. Ya etana batu o ba recruter bango pour na ko créer ba dossier au nom de maman Olive Lembe Kabila nga ozo mona na bala grâce à maman lelo na boti grâce à maman na tikala ko yoka lisolo wana te yango na yebisi oboy ya des gens etana batu o ba recruter bango o baba ni ko zo siko salaire pour na ko luke la siko yo ko créer ba dossier pour nous salir, pour que baby sa image, il y a initiative plus OLK, il y a que baby sa image, il y a papa Joseph Kabila Kabange, il y a que baby sa image, il y a maman Olive Lembe Kabila. Grâce à maman Olive Lembe Kabila, ben na changu ebele basa na bapo ma santé, na bimisa bango na ba hôpitaux, na zwe sa bango ba soins, ba bika na kombo na ngai, ba bimisa ta 10 dollars té, malade à 3000 dollars. Maladie à 3000 dollars, 4000 dollars. Na kei ko sengati na initiative plus. Maman, oya zande konangai. Maman, o mwana kanche na ngai. Amoni ninge na bani musala comédie. Amoni na bani ko sexa batu. Maladie ba hôpital no so dokei. Ba lobi po bika. 3000 dollars, 4000 dollars. Ye ko la la kananda ko manzanza. Ako so mbongo wapi. Maman Olive Lembe yo ke la ngai ma. Maman talité na sunga. Ba tu ebele na changwa wa changu. Ba tu bazo zo solution. Grâce na ngai. Pour maman Olive a pointé qui n'a pas de kinga. On contient un monde qui n'a kingo. Tobo mayo ou bien to tika yo. Soit Olive, soit ngai. Tia monde qui n'a pas de kinga. Bomanga tika Olive. Bomanga tika Olive, l'embe Kabila Vanda. Atika la consigne, la ba congolais moussousou. Ngai ezana batu. Ba benga nga pe ba gange la ngai. Ba ebi singa soki ozo continue. Na kombo ya kotanga kaka kombo maman Olive. Parce que l'on a eu un bisayo, salana ba maman Bobila dawa awa. To salana ba si ancien président au baleka. Et ça na moi si ya mon konti mon côté aya na initiative oyoke. Na zwa ba comédien, na kene ko lia na bango, na melana bango. Na ba famille na biso. Actu maman Olive Lembe Kabila sala et comme ça biso ba tu peux pesa biso valeur. Siko kaka ba comédien na ba journaliste na ba to ningi na ndenge. Je suis journaliste. Landa biloko te Martin. Nazo landa. Nana na bimisa biloko pe misa. Yes, che djonga. Bolela ki trop. Oh, esika ya bino moko ezali te boyeba ke djonga zuli bino solution. Azu esika ya ye moko akofandi sa idéologie. Esika oyo ba congolais tout ba kobanda ko yakokutana na ndenge ya defuati. Che djonga de. Che djonga de. Awa boko kuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba.
lokola ntaba ya kitoko pe lengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengali koyebake, chez Jonga de, bafongo la kako banda mokolo ya mardi, ti dimanche. Awa nde sika ambiance zali kolala, adresse zaka kase moko, chez Jonga de, weekend, boza deja ya kosepela, po awa, ambiance lala ka awa nandenge ya defwate. Chaque vendredi, boba na kozua Suzuki Luzub, 4x4, yende muta kosepeli sabino nandenge ya kosakanate, oza kulia, oza komela, oza kopina. Pe chaque samedi, eko banda kozalande CNN, Alligator, na ba artiste mosusu. Ba ko banda kosepeli sabino na makinu ya defwate na ba kunga ya kosakanate. Et puis, chaque dimanche, sombele suka abisanga, ndebo kozua le grand chanteur, Emile alias de Mingongo, yende muta kondeko palo la awa, boko sentir betoué ba ou différence yena. Tele mone namira yanani che jonga de malolo. Oui frère babi jonga future nous te reçois la 50 boîte le tata king che jonga ce Soko lingo sala ba réservation o bengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko chez Jonga de yango nde mo boko ya ambiance na kati ya Paris c'est naturel soit non mon amesse c'est quoi qui s'en a chef ma mère m'a passé l'un qui se parce que ma vie de marathon sur la piste Spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire qui est parti et qui est dans le biseau de la Congo. Qui est en train de faire des essais dans la CRMTA et subir des essais toxicologiques et des essais cliniques. Et ça, la différence dans le biseau de la tradie parce que et subir quand même moi des études. Et puis, qui est en train de faire des essais? Ils allaient homologuer le ministère de la Santé, c'est-à-dire qu'ils ont autorisation d'ouverture, ils ont autorisation, ils ont mis sur le marché le niveau, il y a Mboka et puis les bandes, il y a Mboka. Mais qui est-ce qu'on a toujours produit la CRMTA et puis qu'on peut m'amener à n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence pour les autres, la mort de Bissot, na ma tradie thérapeute, ma naturo thérapeute. Et où est-ce qu'on a Bissot?
Lelo tumemeli bino triple action na kombo ya Maxi Bio Café. Maxi Bio Café eye pour na kopesa kimia na ba vie na biso. Pourquoi to bengi yango triple action? Maxi Bio Café ezali kopesa solution na trois catégories ya ba problème ya santé. Ndakisa, éjaculation précoce, faiblesse sexuelle, mokongo pasi ata kozali na problème ya érection faible. Maxi Bio Café ezali kopesa yo endurance pe efficacité sengeli. Yami balé. Maxi Bio Café, ils allaient consulter sa graisse nyoso na nzoto. Au pire, couper sa yo taille au yisengeli, libumu ata soki mokete. Et yami sato. Au pona baiba mesala kosala mosala ya pasi mokolo mobimba. Anase ya moyi, tope na se ya malili. Maxi Bio Café, ils allaient couper sa yo vitalité pe énergie ya kosala mosala makasi ou ta mokolo mobimba. Bosimba ete, Maxi Bio Café, salami na ba plante naturelle pe efficace. Ezali na lolenge nini esengeli komela yango pour na ko bénéficier na triple action pour na baibazali na mikili ya poto baibalingi kozwa Maxi Bio Café bolo na biso na nzela ya singa na ba numéro etiami wana pe na ba adresse autotili bino. Maxi Bio Café et pour na ko pesa kimia na ba vie de couple na biso na ba santé na biso. Maxi Bio Café ezope sanzoto kolongono. Bonjour mesdames et messieurs, bonjour encore à tous les Congolais de partout. Onyo Sobolanda biso na Elenge Congo TV, Martin Engi double vitesse affisée na cadre kaka ya recherche autozo sala to zuilbino lelo. Pasteur Lité Akanda poto solana nu li solo oyo ya mama Olive Lembe, mama ya bana, mama ya ba Congolais, mama na biso nyos tout, mama Olive Lembe o lelo kombo na e ezo circulé na ba réseaux sociaux o ezo fingama. Donc midi pourquoi tout monde a maman Olive Lembe, tout monde a razala rapembe moko na ba jeune ba journaliste ba comédien ba tebelé oyazara na bango mais makambo ezoleka tozo mona même pas facilité à kanda allo ba yango na émission yango lelo Martin Engi double vitesse affisée na luki facilité à kanda poto sola na nous ma solo oyo ya maman Olive Lembe maman oyo asungara batu ya ndenge na ndenge alors maman Olive Lembe a mema facilité à kanda tomona na Bagoma, tomona na Lubumbashi, tomona na Dubai. Pourquoi pas facilité à kanda azoloba te na émission ba émission zebele mais elenge Congo TV to zuye lelo poto solana po na di solo ya mama Olive Lembe ba polémique zo salama ko finga wezo fingama to ko solana nous ensemble facilité à kanda po esepelisa bande ko nyoso o bazolanda biso. Merci vraiment na Ladi Fumu Mokonzaloste, motema ya mama Arlette Fumu na pesio bambote place ozali. Merci na Jimmy Chimanga porte la chapelle Paris Bruxelles solution chez Jimmy Chimanga. Merci na César Passioti yango yilobo ko nzambe moto moko bien oyo azotala biso. Alors ce que outil aéroport ozoya ndeto kende limité na pont ya main Gilles na droite na ona changu oromona komina masine zawana flat hotel Leon Manager eza pona ba séjour na bino restaurant ya VIP salon de coiffure Princesse Arlette Manzongani et Zapona Bino Nosso pour na ba séjour na bino. Merci vraiment tous ensemble Karisha Sadik la Finlandaise maman sociale Oazotel Abisso. Dossier oyo ya maman Olive Lembe ne ezo circulé na ba réseaux sociaux ko finga yango to bino. Problème ni ezo leka entre maman Olive Lembe. Il faut to luka passalité ya kanda to sola non. Pour na makambo ezo lo belo côté mais to mona ke na maman Olive Lembe lobaka. Même kaka oyo Tomoni pasta, tisikoyo, azolo batepo, Fabio Lamadidi, azolo andabiso. Facilité à Kanda, bonjour. Bonjour, Martin Engi. Na double vitesse, no ya fize, nenge yomoko lobaka. Ok. Tata nanga ya likolo, apambola yo. Na pesi ba Congolais ya partout. Obisika nyoso bizwa mibino na monde entier. Na pesi bino ba mbote, ya wenzambe tata apambola bino. Biso tozwi ngolu pe makasi ya koloba na miso abatu. Elingi koloba teke biso nde toko klotire mokili oyo. Tope tome mamokili oyo na mapeka tope na mutu. Ok.
mobateli ezabo bele nzambe. Soki yawe nzambe tata abateli bisote, ezana mokote akoloba abateli sekeye abateli na pamba. Merci na tous les amis de Pasteur Lité à Kanda. Bisika nyonso bizwa mibino parce que nazana ba fan club ebele. Merci na ba congolais nyonso. Bisika bizwa mibino bo pesanga confiance. Na ba oba sepela kananga, na ba oba sepela kananga ite vraiment na pesi bino ba mbote bisika bizwa mibino. Ngai nde kona bino boyebi ngai bien babenga kangai un contre tous. Golbert à YouTube, frappe na le, frappe na retour. C'est-à-dire, babenga kanga ba combo ebele. Na vanda kapena ba toa mayele ebele. Na zape parmi ba sage ya Tchangu. Okay. Tango ba so tenga ba toa mayele ya district ya Tchangu. Nga pe na za parmi bango. Et Martin Engi, na pesi yo, merci. Okay. Ndenge o sepeli ko tchanga micro. Okay. Parce que elle n'a pas été soukè li kamwezali. Nga nazana te yako benga journaliste te. Journaliste foye ba kalite o nga nazana ngo. Okay. Et puis soukè e permettre na loba, na ko loba. Soukè pe permettre na loba te, na ko loba te. Okay. Tata apambola yo, pona moussala kitoko. Merci, Pasalité Akanda. Je crois bande wana biso e belé o bazo landa biso. Baza vraiment na besoin o loba po. Ozali mwana ya tchangu o lelo. Maman Olive Lembe afungola motema na ye po ozalaka toujours pembeni na ye amema ba Lubumbashi okenda ba Goma okenda ba Dubai maman Olive Lembe oyo andima mwana changu moko boye na kombo ya Pasteur Lité ya Kanda afungola motema po na yo alors olobelaka maman Olive ba makambo ebele mais na dossier otozomona ngona ba réseaux sociaux ozotika la koloba tie le côté même bato okutu pe bazara pembel pembe na maman Olive Lembe bazo belo côté mais ngai na mono fandi calme na bité pas ça lelo il faut na yamba yo pona bandeko ba landa biso CG Saint-Tia don ma caisse donc flat hotel appartement don dasi ezabongo na peto Congo pona ba séjour na bino alors tout cela na nous likambo oyo ya maman Olive Lembe maman na biso nyos tout maman ba congolais oyo azali mwasi ya ex président na biso donc Joseph Kabila to solango na nous passer l'été à Kanda ozamo na changu maman Olive Lembe andima pe mwana changu moko azara pe pembe na yo o matape avion o matarape grâce ya maman Olive Lembe merci beaucoup ça c'est Goldberg de YouTube na ko bete li solo maman Olive Lembe Kabila bien. OK. Pona za na maîtrise nango makasi. OK. C'est-à-dire okoko elanga li solo mususu te na okoka ko bete yango bien te. Martin Engi na pesa trouble po ba o yangai. Bana mama ni mama. Bana maman Olive Lembe Kabila. O baza partout na monde tie ba ye ba ete na lansaki pembela pe na lansaki message OK trouble moko e koti na minute ona mboka ona ko papole lango penza batu bien surtout na église na ko bete batu lo lengo na papole ona nyati yo na ko isi yo okota to hôpital e bale kauki bambisi aminene babimi Vimana soko vimbana, pasuka soko pasuka, oko sale lo kote. Nabenga kaye, amemangambu, nyoso na mutuna ye. Nabaki sela kaye boye, bolamwe polakate mama. Nabaki sakalisusu boye. Mama Olive Lembe Kabila. Kosunga eza dona ye kosali sabatu eza habitude na ye koyoke la batu mawa eza comportement na ye kasi ngayo bozomo na encontre tous mutakala na nkolo lite ya kanda nanu mama tinda ngayite na kende ko fingela ye batu namu kolote na zwa autorisation wana na mukolote na zwa permission wana. Je suis mwana kingasa nyasuka
mwana moko négligé mwana moko tango ba parents ba botinga ba lobby oyo akomemela biso eloko te na famille metongo moko etanaka ba mona na chanza identité ya vie Martin Engi maman Olive Lembe Kabila aza mwinda mwinda bachaka yango na sa mesa te atoche yango na se ya mesa éclairage ko bimaka na mupanzi eza lokola mutu azo ningazwa maman Olive achaye na sa mesa okay. Yebaka okokokate Martin Engi pastor omoni ko sali sabatu Eza na batu ebele na Republique ya Congo babandi yango kaka lelo na lobby kasi loko na koyebisa yo kosalisa batu yo ka kosalisa batu ngana yaka na ngako defendre bolamu ya mama Olive Lembe Kabila ba congolais ba sa très bizarre pe ba congolais ba sa compliqué ba diaspora ebele bazo uta ba poto bazo ya bazo sala ba fondation Baso sala ba ONG. Eza problème ité. OK. Soke komi kaka na tango maman Olive et komi problème. OK. Landa biloko na zolo. Na zolo nda pasta na zolo. Biloko moko eza très capital il est là. Bande ko belé ba hotel abiso. Ngai eza na batu. Ba benganga pe ba gangela ngai. Ba ebisinga soki ozo continuer na kombo ya ko tanga kaka kombo maman Olive. Oh, notanga comme maman Olive Lembe, nos voisins, ma tebele ba kebisa kolo bela rasuyete. Ngina kenda kana Dubai na ye, ba gangela ngayi. Ma tebele ba kebisa kolo bela rasuyete. Ba kebisa nga ba gangela ngayi. Na yebisa bango boyi. Ngayi epa ya maman Olive Lembe Kabila, je suis Bartimé. Atebo pekisi, na koganga na ngayi kaka. Atebo lobi boko boma, bobo manga po na ye. Kase loko na koyebisa yo Eza na klik ya batu o ba recruter bango pour l'instant po baba na ko salir kombo mama Olive Lembe Kabila ndenge ni ya des gens o ba recruter bango po baba na sko ko luka ko kosa makambu ko luka ko salir kombo ya mama Olive Lembe Kabila mais tika na yebisa bino abande misale ya ko tonga be koli kala Ya eza na ba ofelina ebele na ville ya Kinshasa oyo. Okay. Mama Olive Lembe Kabila azwa ka bango en charge pe asombela bango ba mapangu. Okay. Landa biloko na zolo. Na zolanda. Batu bazo kanisa. Soki mama Olive azo sunga biso. Ezo beta bango libaku. Eko beti sabino libaku par rapport à quoi? Mama Olive Lembe Kabila atalite ba comédie bazo sekisa biso. Ba comédien oyo bazali pamboli pona biso na konti ya fondation na ye okay. Initiative plus ndenge yo sala ONG na yo ndenge yo sala fondation na yo konti ya fondation so tala tozala na ba mama bobila dawa awa okay. Tozala na basi ya ba ancien president o baleka okay. Eza na mwasi ya mokonzi mokote aya na initiative oyo ke na zwa ba comédien na kene ko lia na bango na mela na bango Na ba famille na biso actio maman Olive Lembe Kabila sala et commissaire biso batu pepe sa biso valeur siko kaka ba comédien na ba journaliste na ba toaningi na ndenge OK na ba journaliste landa biloko te Martin na zo landa landa na bimisa biloko pepe bimisa mongo na ye asepela kali yango na ba congolais maman Olive Lembe Kabila Soko ke na Goma, oke na Bukavu, oke na Lubumbashi. Azana ba ofeline ya minene na kati ofeline moko okuta 600 bana. Oya zo lesa chaque jour azo melisa chaque jour. Ngana moni bana o bazwi tala a boni boyeko e komi ni nyango. Na mona bana oyo mama zuye na 1 mois. Mwana silisi licence lelo. Ngana mona Na mona ba diplomé bazo témoigner na Goma. Bana bazo témoigner lobi na yebi papa te, na yebi mama te, na yebi nokote. Nenge na yana ofelina oyo. Selon histoire
yaba kambi orphelinat ana goma ba yebi sanga ba zuanga ina zala entre bébé il y a 2 mois ou bien 3 mois ba so tatoné mais moi non on a le laza diplômé. OK maman Olive Lembe Kabila a koki ko fait voyager pe moututé mais na mboka o ya sombela ilupang. OK A longola ina vie qui locataire. Donc à voyage j'étendais tout monde. Quand à voyage j'étendais tout monde. Je me suis passé la main en haut. On va tout monde sur monde. Pour la qui saka maman sungio, faut qu'on de voyage. OK. Ngai na uti ko kende Lubumbashi te, mais provisoire continue ndako. OK. Matama zo mona matama na ngai oyo. Matama. Et ça pour na maman Olive Lembe Kabila. Molongo li souci, yango na benga kayé, pose ya mitema ya bana na bato. Matama no otu. Matama zo mona oyo. Grâce à maman Olive Lembe Kabila. Oh minene otu zo mona. Oh minene zo mona nga matama na nga minene oyo. Zela na bimisa biloko. To continue. Atonga be école pona ba congolais. Obana bazo tanga na ba province. Okene Équateur okuta be école maman Olive atonga. Okay ina Lubumbashi okuta be école. Ok, na Goma, na Bukavu, na Uvira, na Masisi, maman tonga be école. Okay. Et ça be école a sikate. Et ça be école a 10 ans, ba 15 ans, ba 5 ans. Ok. Ok. Ozolanda. Ozolanda. Nene ebi saka ba comédien boye. Botika biyoka yoka. Botika bilanda landa. Comédia koufi. Comédia koufi. Biso moko toke ko senga maman kundela biso comédien mabeni oyoko mona ngo mabe bande konanga yi boza pe na bilobela salité nanu pe na li ata 10 francs na yote yango mona kanga na mboko yo ozomona Martin Engi ezana batu o ba komi ko sala ba page Facebook a lukuta ba TikTok ya lukuta ba chaîne na YouTube pona ko luka ko salir kombo ya maman Olive Lembe Kabila ko finga ye na ba page na ye biso to ko yate pona ko répondre bino ozolanda biso to zawana te pona ko sala ba je ya salité ya bêtise o bino bozo sala bozuya na ba télévision na ko sayote boko tika la ko kweisa kombo ya maman wana te na se na mboko soki to salaka na ba maman maman Olive Lembe Kabila Aza mama ya motema malamu, aza mama ya motema bolingo, ayebi ko sunga batu. Marte Engi, okay. Banana botama, banana botama, mbala liboso na yoka, Congolais ya comédien, asala 6 mois na morgue. 6 mois na morgue. Okomi hotel ya longo zoko komona na elongi na yete. Na leli mama, mama, mama ni mama, mama pardon. Oui, ça sonne dans mboko yo. Maman pardon, sunga biso ba comédien. Maman Ndimi abimisa ebembe oye sali 6 mois. Kuta ba neko ndimela ngata kasi ngina lia embongo. Oh. Ya solo. Aba non ndimela ote pasteur. Dazo ndimela ote. E sali 6 mois. Bande ko na ngai. Nanga na yo tozo sala bilobela. Toza ba bola. Toza ne lo côté. Tozo bunda na na vie. Ngayi na yebisa yo Marte Engi maman Olive Lembe Kabila za histoire ya République ya Congo. Okay. Yango to bengiye mama ni mama yango to bengiye mama waro yango to bengiye mama ya ba congolais mama ya ba congolais nyonso mama ya ba religion nyonso mama o batu balukake na nzela ya losambo mutu nyonso na vina ye congolais nyonso yebisanga timu kola lelo na bandoto na bango bazolo taka maman Olive Lembe Kabila congolais nyonso soko tali 100% ba congolais 95% ba congolais bazolo takaka na okuta na maman Olive Lembe Kabila nenge nini nene yebisaka ba congolais na bi maman Olive Lembe Kabila bakuta na kanena losambo lukaka ekaka na prière nengo lukaka ye okuta na ye maman Olive Lembe Kabila azalo kola mwana mwasi ya Samalia oya keneko toka maina libulu amoni Yesu maman Olive Lembe Kabila aza tabita na biso Dorcas ya lelo ya Congo pe ya ba congolais nyonso okito mata oyo peut-être na mona kana ba fondation na ba ONG
c'est-à-dire Gouana et Lengiwana, et ça grâce à maman Olive Lembe Kabila, na initiative plus na ye. Maman, pardon. Tozaba nana yo. Maman, pardon. Et loko na sepela kana maman oyo. Nanine. Ato sumbelie na loboko. Avocat loboko te. Kaka ba komedio yazo sunga. Kaka ba komedio yazo aide. Nanzela na bango kombo na yezo fingama. Maman nanga y pardon. Maman Olive Lembe Kabila, maman pardon. Ozaka ka maman na biso. Eza ba yinina bangunia. O bazo luka ba kabola biso na yo. Fukameli maman. Na fukameli azanzambe teme na fukamine lembu yako senga bo limbisi. Pona bande konanga inyoso. Oyo, likola ko sunga. Nenye ba mikolo ba lobaka. Bolamu zoba. Osali bolamu. Bolamu na yo moko salaki. Ekomiko baluke la yo. Soki bo lingi lelo. Naba na kokende ko ebi sabino. Naba na kokende ko laki sabino. Ba evre ya maman Olive Lembe Kabila. Ba hôpital. Et ça là qui moutou soka beli. Faut pas l'ongolaye en Kinshasa. Faut pas l'ongolaye en province. Ba kende ko traité na mboka mususu. Maman Olive Lembe Kabila. A salama kasi. Ba pareil wana nyoso. Oto ke nagozo ba traitement en Afrique du Sud. Oto ke nagozo ba traitement en Suisse. A yanango en République ya Congo. Et ça na ba tue belé. Maman sombela e billet ya avionte. Maman zwela e visate. Mais maman pesa e oe l'équipe a visa. Oe l'équipe a visa. A pesa e ba mapangu. Oe l'équipe a nizolo ba wana. Alors, ou tso lo belo o montre capitale. Di maman Olive Lembe a za histoire ya République démocratique du Congo. Mais oyo pe ba journaliste belé. Na ba artiste comme elle surtout na ngam na so ba journaliste ba se dérange ka makasi ba se dérange ka makasi ba bili kambo liste ya maman Olive Lembe ezala ka click ya batu moro boye ba sala ka liste so maman linga ke Lubumbashi akeka na batu wana alinga ke Goma akeka na batu wana mais ezala batu misusu o maman yebite mais ba sala ka maman pe musala kitoko balobela ke pe na media est-ce que liste wana ya ko voyager batu ba voyager soit c'est repé ça ba bien moro boye eza maman Olive yemo mutasala ka yango ou bien za click moro mutasala ka liste wana pona ba pel ba benga voilà secret ya liste o esala ka ete Moutou a voyagé na maman Olive Lembe Kabila. Et ça secret moko extraordinaire. Et ça kaka secret oyo. Nzambe ndenga kela Olive Lembe Kabila maman ni maman. Nde atia kati na ye. Azana ba travailler oya ye. Ya initiative plus oba sa ba engagé. Bango ba zanga kate na ba voyage nyonso. Mena chaque voyage. Aloko taka moko na nzela. Aloko taka moko na balabala. Kolandisa makondima na ye na makila tope na ngonga na omukale ko beta akai na yo voyage poyo po vivre bolamu ya maman Olive Lembe Kabila on liste wala maman Olive ye bango wana maman ye moko mutu asalaka po batu ba se deranger ka koma ka même batu wana ba journaliste ba benga raté ba artiste comédien ka clique batu moko boyo ngongo moko yo pe maman ko kamwisa yo peut-être na makanisi na yo omona kaloka maman ki paka yo te maman koko so même mutu ali boma na fulu akai na emobembo alati se bilamba sika tala biso ba oyo mwana kingaseni asuka mwana asala rejeté na miswa batu batu balobi ako produire loko te aimé de o mutu ali boma grâce ya fondation initiative please avoye chakana mutu atuna ke kolwa mboka te wana maman Olive Lembe Kabila a fait voyager saka mutu atuna ka parti politique ite bana na yeba maman Olive Lembe Kabila nanu atikala ko yebi sangate liteya et so suis carte ya PPRD ya parti ya papa nanu te mais lelo oyo po ba fait voyager yo ose ya parti nini ose ya religion nini otanga wapi biso ba illettré soki maman Olive Lembe Kabila te soki initiative publicité maman na rebelle l'homme ngonge okauka muta ba pexanga na komo no azate ba yina maman baluka kanini ozomona c'est à dire voilà ngai ni na zaboy na ofinga na nga mutu te bino bo finga na bino maman nga no témoigner ka bolamu na yo bolamu ngo elekebele Nazwi initiative a kotanga bolamu ya Olive Lembe Kabila. Moko si mama susu na vinanga. Kasi na kokito elekebele. Babuti na nga babotanga yi. Na ebi place basoma mutukate. Grâce à mi tukona zotambola na Olive Lembe Kabila. Lelo na futa nyongo ya ba avion.
Oh papa nanga na maman nanga ba matate. Lelo nazo matavio tongo mini pe pokwa. Grâce à initiative please. Je suis congolais ndenge moko na bino. Oza na place ko tianga ite. Oza na place ko memanga ite. Finga ina tongo, finga ina tongo, finga ina pokwa. Ngana ko yako témoigner bola mwa mama oyo. Alors lelo ba komo comparer lelo toza na deux mama, toza na deux mama emboka na biso ba komo comparer bango. Côté msusu ekiri côté ya mama wana côté msusu côté ya mama oyo, to ebite pas celle qui est kanda. Bato bazo comparer peut-être baza ba ignora ba yebite. Comparaison exacte. Toza na mama oyaza mama actuelle, toza na mama oyaza mama Olive Lembe Kabila, moi si ancien président. Okay. Et ça na comparaison te. Mutu nyo soye bi na mboko démocratique, mama Olive misala na ye et yeba na pe monana na miso bato. Okay. Mama pe toza na ye abandi yango azoke na ngope male malembe ezo monana pe na miso bato. Okay. Mais to bosa na te mobandi makambu pe ko kene na ngoti na suka. C'est maman Olive Lembe Kabila. Ozolanda, to tia mutuna mutuna place na ye. Ngani na zabwe, batu babengi ngayi. Liteya, liteya. Eh, tala mama na yonga bite. Botika bango ba finga. Biso to zapo na ko finga te. Combien de batu? Oh mama bimisi na ba opito. Combien de batu? Oh basala mayele suki ye. Vina ye suka ki. Akoma ki na suka. Alobi elongyoyo. Batu bazo sekangayi et longyo na wakufa nango kakaboy grâce à maman Olive Lembe Kabila lelo azwa solution na ye lelo azwa sosebo moinangayi okotianga munduki na kingo tobo mayo ou bien to tika yo soit Olive soit ngayi tia munduki na koloba bomanga tika Olive bomanga tika Olive Lembe Kabila vanda atika la kosungela nga ba kongole mususu maman merci. Bola mwe polakate, initiative plus OLK, les seules fondations, oye tika kabana bitikete, maman, nzamba pambola yo, namoni na misu, obokoli, otangisi, olesi, omelisi, osombeli bandaku, osombeli mituka, otini na bapoto, obalisi batu, mama ni mama, mama waro, Olivi Kabile nzambe, Ome mingambo, mama ni mame, mama. Voilà, pasteur. Olivi Kabile, Nzambe. Oh, mama ni mame, mama. Voilà. Pasteur, alors, Olivi Kabile, question là, tout na yo, pour la bande de Koba, on a d'abisso, pour la maman Olive Lembe, les réseaux circulés dans les réseaux sociaux, combo et maman Olive Lembe, par le bic aïe. Ndeme maraba tu poto kuna ba tu bazwa zo ba rein ba pesa raye yango panzani partout na koma maman Olive Lembe. Est-ce que pour aucun des voyages et pas maman Olive Lembe il faut pesa loko moko ou bien ndenge ni po yango nde panzani ba tu bazwa fingela maman Olive Lembe yango to suki sa awa Mathieu nani na benga Martin Engi na yebi sakiyo ya etana batu o ba recruter bango pour na ko créer ba dossier au nom de maman Olive Lembe Kabila nga ozo mona. Na bala grâce à maman, lelo na boti grâce à maman, na tika la koyoka lisolo anate. Yango na yebisi oboye, il y a des gens eza na batu o ba recruter bango, o ba bandi ko zo siko salaire pona ko lukela siko yo ko créer ba dossier pona ko salir ko bébi sa image ya initiative plus OLK ya ko bébi sa image ya papa Joseph Kabila Kabange. Il y a quand même sa image, il y a maman Olive Lembe Kabila. Voilà. Grâce à maman Olive Lembe Kabila, bana changu ebele basana ba pa ma santé, na bimisa bango na ba hôpital, na joué sa bango ba soin, ba bika na kombo na ngai, ba bimisa ta 10 dollars té, maladie à 3000 dollars, maladie à 3000 dollars, 4000 dollars, na kei ko senga ti na initiative plus. Maman, oya zande konangai. Maman, o mwana kanche nangai. Amoni nenge na bani musala komedi. Amoni nenge na bani ko sexa batu. Maladi oba opito nyo sotokei. Balobi po abika. 3000 dollars, 4000 dollars. Ye kwa lala kananda kwa manzanza. Ako swambongo wapi. Maman Olive Lembe, ye uke langa imawa. Maman talite,
na sunga batu ebele na changu wa changu batu bazozo wa solution grâce na ngai po maman Olive a pointé kinga na kinga ne bazolo ba wana komba maman Olive lembe zo circuler qu'elles sont mutalinga voyager il faut passer le romoko est-ce que eza son autre côté et l'autre côté il faut pas la confirmer nga pela kende nga pela rokende la tela soki batu ngo balobaka bien va passer la voyage tomé maillot. Bah, mais soit voyager. Il faut passer l'eau au moins pas maman Olive. Toujours battre l'eau quoi non. Mais il peut circuler. Na comme moi y'a ma belle, y'a maman Olive les mecs. C'est que bah bino bah voyager. Car artiste et comédien bah te belle. Bah passer l'eau au moins pas maman Olive. Avant bah voyager ben dingue. Passer l'eau côté. Y'a on a aimé la gare. Maman Olive. Mon toile qui est azate. Mama ni mama moto aleki ye kota kosunga moto aleki ye azai kota bo mama te marketing. merci vraiment totiki mama fanda toyeka to yamba pasalite ya kanda bona makamu ezo circuler na kombo ya mama Olive Lembe balobi ne parti se comédien ba voyageaka ba journaliste ne ba pesa relo romo e pa mama Olive Lembe biso to ebiti yango tobi non lokola bango bato ba voyager na maman Olive bazolo belo côté bazo finga maman Olive bazolo ba mabena komona e yango moni nga lelo maman Olive Lembe kabila za sansa aza étoile okay. Aza étoile aza sansa ya république ya Congo okay. Ton négliger maman Ote voilà tongo moko tongo loba ke maman oyo aza ki très important na ba vie na biso merci pasalité ya kanda panzara toujours po na pesa pe na mbote balobi restaurant ya VIP 5 étoiles biso na Lyon balobi bo kende pe na bolia bio restaurant ya VIP 5 étoiles na Lyon biso na bo kende pe na bolia bilo kwa qualité restaurant 5 étoiles biso na Lyon ça va si qu'on a tindio na Belgique et pas unishi banze. La fleur du jour, femme intelligente. Okay. Yaza incomparable. Kuna na Belgique na Lost. Mm. Boutique d'habillement. Mm. Biloko nyonso ya ba Congolo bo sepela kako lia. Okay. Mona Unishi Banze. Eko bosa na te. Bato ba ningaka batinde la mbongo. Mm. Na kati ya boutique tope mezo ya Unishi Banze. Mm. Toza na Ria. Mm. Toza na Western. Toza na Ria. Okomi wana oza mobimba. Na pesio Unishi Banze. Voilà yo pesinga yango. Alors nga na pesio. Dadi Lukombo et Fouata Mode Babi, Babiloko est coté déjà dans la boutique. Partout dans le monde, bo kende bo sa ba commande na bino. Dadi Lukombo. Pona ba commande nyon sa ton lukaye. Voilà. Ye azo kabaga pa na yo. Biloko est coté belé. Zo pona bilonga, biloko est coté belé, zo pona bilonga. Dadi Lukombo. Mama na boutique. Ah. Ya solo wana. Na Lyon. Na pesio César Passioti yango eloboko ya Nzambe. Moto moko bien César Passioti. Moto moko bien na bakselo Gima Kwendo jackpot. Mm. Na bakiselio ADG Eric Mwamba. Cyber Café Agence Eric Travel où ils ont fait voyager par Tunisie sur le Congo. Nga la pesio maman jolie kouete. Maman jolie kouete talaka nangai. Voilà. Na pesio Pablo Kitambala maison Kitams. Pablo Kitambala. OK. Na pesio sko ave sika ba yambio ozozo mu pepa kitoko Alain Silo. Famille Silo mobima na kabeli obango. Nga la pesio boss Léo manager. Boss Léo manager. Flat hotel Léo manager. Namasina na pomme ingi. Na baki selio papi bousi papa français. Nga la peso César et CG Saint-Adon. CG Saint-Adon. Makesi. Londasi flat hotel. Na go ko pesa yo ba maman de Chichibambe Pamba, na ko pesa yo ba PDG Paul Muntu, na ko pesa yo PDG Costa Couleur. Voilà. Tala na ko Baxelo Kelvin Senkoi. Na Baxelo Kelvin Senkoi. Nga la pesio Freddy Ndonga la Irlandais flat hotel les Irlandais non mabogo le gima gas trop. Mesdames et messieurs, voilà, nous allons continuer par le lobby restaurant, donc Kokodema, ou Azapena Nassim. On appelle ça Kokodema. Le bas sous Kokodema. Kokodema, Tata Pamolo, on a baxé le PDG Mosengo, MMPT. Voilà. PDG Mosengo, MMPT. On appelle ça Karisha Sadik, la Finlandaise. Karisha Sadik, la Finlandaise. La reine. Tu bois qui est mingi na vie, hein? Nazo mon appel vino ezo chanzete. Na pesio Fabio la Madidi. Ya yeah, tika Fabio la Madidi mutute. Ali comme on est en ma mingi mais yego kabalo ko. Na yebi Fabio la Madidi. Na yebi. Ana na Belgique. Wana grand moi si mo kilombinga.
akende pa ya Unishi Banze la fleur du jour asala quelque chose Fabiola a rosala yekutu abenga rarase kende kende pa na din kende pa na mutu te wala ah opesanga nani na lina rate na lingi merci merci maman Olive lembe na pesa maman Olive merci wana sina La personne est maman Olive lembe la personne maman Olive alors merci vraiment merci merci vraiment na bande ko comprendre ambiance oyo et ça la bien ndeka na lobby restaurant il y a VIP na Lyon biso na biso ba lobby 5 étoiles ko lia bio biloko kitoko vraiment partout bozali tant bozo ya boke na restaurant na biso na biso na Lyon et ça la bien OK ba na ba page à Lukuta olalio la muki eh maman Olive atinde linga demande wana muyibi nda atinde le demande maman Olive atinde la mutu demande te soko moni maman Olive atinde le demande Oiko yo kataba na kosenga ombongo. Soki mama Olive mutatinde lo demande. Benganga i mwana na ye officiel yeyo. Okay. Ite ya kanda. Ngani na koyebi soke mama penza abengi yo. Okay. Mama abenga kana appel. Mama tinde la mutu demande ite. Ba demande so mona i mama Olive tinde nga demande. Atinga posa na atinga la besoin nga. Wana muyibi suka na ngoyenda kosenga ombongo. Toko tinda mbongo a bloquer yo. Faites attention ba congolais. Merci. Merci, merci na Orphée Luciama Irlandais na Pesio Bambote Place Ozali. Merci na Bino Nastou Bolanda, Martin Engi double vitesse affisé ensemble na Pastelité à Kanda Balobi, Dadi Lukombo et Frata Mode Bilambe Kote Belé partout dans le monde bosala ba commande na Bino et ko sala bien et Frata Mode, la bière de luxe na Katia Lyon to Pesio Bambote, bokende bosomba bilamba et sala bien na Katia et Frata Mode partout dans le monde. Botika Malamu Elenga Kongo TV.